Kotala miso na miso ezali examen ya motema. Kotuna te na monoko, kotuna te na Messenger. Ntango tokotani na calme, sans ba distraction maison, namoni ndenge miso na yo ekomi livre ya Nzambe. Naboyi bolingo ya kolelela se na parole, naboyi bapromesses ya baaudio sans preuve. Ntango namonaki miso na yo ekanga balarmes ya kala, nayebaki ete libanda ya nzoto azali mutu ya molimo. Kotala miso na miso wana nazwa réponse. Kotala miso na miso. Napona lisusu te bamasolo ya bato. Kotala miso na miso. Nakofanda pene na yo ntango na ntango. Kotala miso na miso. Mpo na libela ya motema na ngai. Kotala miso na miso. Ezali serment sans stylo. Kotala miso na miso. Ezali contrat ya na âme. Kotala miso na miso. Soki mpe mokili epesa baversion, Kotala miso na miso. tokokangama na vérité ya Nzambe. Esika oyo baréseaux esalaka turbulence, esika bastatuts ekotindaka baambiguïté, ezali miso na yo oyo ebwakaka bafukami. Mobali na ndenge oyo ozali, nayebi yo toujours. Ntango obetaki motema na motema na ngai te na baphrases, kasi na regard moko, ezalaki neti molunge oyo ekati likolo ya zongazonga. Nyondo ya seki ngai ekweyaki na solo ya motema. Soki mbula ekomi kofuta na libongwama, miso ya bato ekoma koluka te bayabi ye. Nazali kotala lisusu te bamone ya ye oyo, nazali koluka kaka miso ebengaka ngai epai tobandaki. Soki mpe bilembo ya mboka etondi na balitiges, bato bazali koloba bolingo na batribunaux, ngai na yo tozali korésoudre dossier na salle ya séjour. Na lipa moko ya miso totrouver verdict ya tozali elongo. Kotala miso na miso wana nazwa réponse. Kotala miso na miso. Napona lisusu te bamasolo ya bato. Kotala miso na miso. Nakofanda pene na yo ntango na ntango. Kotala miso na miso. Mpo na libela ya motema na ngai. Nakotambola na corridor ya mituna, soki mpasi ekomi, nazongaka liboso ya visage na yo tetetete. Nakosepela koyoka te baconseils ezele, mpo na motema ya solo miso na yo eza Bible oyo nazali ekanga direct. Soki miso na yo elobi tika, nayebi nde ezalaka mabe. Soki miso na yo elobi zala, nayebi Nzambe aboni epai wana. Bana ya mboka baloba ye aluki explanation te, bazali koloba na mélodie ya peur ya barejet. Ngai nayebi ete explanation ezali na regard oyo ekoki te komentir, ata ntango monoko ezotrembler. Ntango ya butu, ntango liwa ya lumière ya mokili ebandi, miso na yo ekokoma neti belle ya direction, esika ba projecteur ya spectacle ekufi. Na bar ya motema, miso na yo ekomi phare aboma. Soki bato bakomi kosala ba dessins ya comparaison, tala ye, tala ye mosusu, bamiso na bango bayebi te miso ya koteka, miso ya kozanga loyauté. Nazali kolinga miso oyo ezali faste epai ya vérité. Soki ndoki alingi amanipuler perception, akomisa bilili mabe na caméra ya bongo, Nzambe akosala neti filtre ya sika, azwisa poussière nyonso, atika miso na yo polele na nga. Lelo soki miso na ngai ekomi kopesa témoignage, ezalaka nalobaki mingi te, natali mingi. Soki mpe mokili ekomi te croire na ba regard, Nzambe akotikala kovérifier mapya mitema mibale. Oyo ezali bandeko, oyo ezali solo. Nalingi yo mokonzi, miso ya ngai na miso na yo ekomi contrat. Nzambe abongisaki biso na ntango ya liboso, kotala miso na miso ekomi prière.